Voilà, touti église, touti intercession, toza na Blondie, lobi le 23 mars, ezalaki anniversaire na nga. Je remercie tout le monde. Vous êtes tellement nombreux. Namoni natanga neti natikala te Nicole Mbwangani. Petit na nga bazoluka bakoma bakoma te bana yo. Grand mère la patronne Adelphine Owete surprise ya bongo nga na mazwa wapi sia eh, pardon eyo likolo. Merci, merci, merci Elodie la maintenance. Merci de partout Blandine, Odette, ma chérie, c'est dit merci. Vraiment merci de ce tout. Prophète Jérémie Tukala, merci papa. Merci mingi na yo Liderson. Merci na surprise. Merci epai na yo Paulin Masamba. Eh, ta ekipe ya monene. Eh, nasepeli kwa. Nazanga awa na dom, bino bozomona kaka. Botala tala tala kaka bino bozomona. Eh, trop de mindele kwa. Eh, donc touti awa tokende biso vous percal. Donc euh, Nadège, Daisy, Jenny, mes enfants, allez, bisous, bisous, bisous. Audrey, votre nyonso tout. Eh, donc naza nga na Nicole toza mwa moko. Donc Nicole Ngwangani mwa moko na nga bana CRS, bana bato ya prophète Jérémie Tukal Aigle Royal. Bolobi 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 etali biso te. Nga na CRS tokos. Nga eh, bino bongo na nga eh, Nicole kobanga bangelo te babana baoswana bango te bayebana bango te baluka bakome esimba te tokotindika bango mosika na biso. Sylvie mwana nga Sylvie Lutumba ma chérie modératrice ya nguya ye soki azomodere non eh, bambote mingi bana Sylvie. Merci Bafrida mwasi kitoko camarade na ngai ye basuka ba valise atie wana molibuma ye asalaka ba jeu te et Frida mwasi bata Charles atiki nyonso tu ya mbote nyonso partout Joel bino nyonso tu ya biso na mbote bino nyonso ya mbote bambote ebele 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 eza pambola bino ya biso atre ya koleka pamba o okei o biso baka tchus.